Mbote na bino banso obazali kolanda ngai na mama oyo ezali wanga wa bino misala kitoko. Nazali susu nesengwa mingi ya kuzala na bandako na bino. Tika ete nzambi na lola akontine na kupambo la bino. Merci na babone nyonso ya kalape na ba oyo ya sika. Lelo misala kitoko ememeli bino recette ya fumbwa batambisi ya kukauka na mbinzo kitoko makasi. Oyo nyonso nazo presente bino ezali be pisi toko sali na recette na biso ya fumbwa. Misala kitoko ezali awa pona bino. Soki boza na ba question bandeko na ngai, please bo ezite te na kutuna misala kitoko naza awa kaka pona bino. Na pona ki fumbwa na ngai inasukoli yango 5 fois. Apre ko sokola fumbwa, misala kitoko e prefera kakovandi sa fumbwa na kati ya mayi ya moto pour 3 heures du temps. O soki poza na tan okoki kola lisango na kati ya mayi. Metode oyo eza vraiment bien pour elembisa ka fumbwa, so ozo lia fumbwa keza makasi te na munoko keza la pete vraiment. Na lalisa kimbinzo na mbisi na kati ya mayi. Après na sokola ki biloko na ngai et na longola ki mikwa na kati ya mbisi biloko na ngai ezali propre et prêt pour na kolamba. Na koleka na kotia fumbwa na ngai na kati ya nzuru et na koleka na kotia bepisi na ngai oyo na kataki. Na tie tomate, poiron, oignon, ndembi, aubergine na ail. Na tie lisusu, jimbo, aromate, muscade na mafuta ya mbila na kati ya biloko na biso e na kotika yango sikoyo e toka. Après 15 à 20 minutes, na koleka na kotia mbisi na ngai ya kokauka na mbizo e après na kotia mwamba nguba na kati ya biloko na biso. Et na koleka siko na ko mélanger biloko na biso nyonso. Après qu'on mélange bilo qu'on a biso, na koti a maye, na koti ka yango sikoyo e toka. Wana oye matili kolo eza mafuta ya mwamba na oye mbina na tiaki mwamu keme na kolika na komelange lisusu bilo kon na biso. Na kotika ngo lisusu etoka. Ba papa pe ba mama ya misala kitoko, il faut vraiment ko veye kotia moto na yo na se pour fumbwa ezikate. Fumbwa na biso ebeli ebeli kitoko makasi. Oh la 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 ba papa pe ba mama ya misala kitoko, recette na biso ya mokolo ya lelo ya fumbwa batambisa kokauka na mbinzo yangoyo yangoyo. Eza kitoko na misu, kitoko pe na munoko. Recette na biso ya mokolo ya lelo ekoki kolia mana kwanga to na fufu. Menga na prefere na liango na kwanga. Bon appétit à tous! Merci na bino nyonso oyo bolandi ngai bandani bandeli ti na suka. Tikete nzambi na lola a kontine na kopambola mabota na bino bobosana te na kosabone na chaîne na bino okolingaka mingi na kombo ya misala kitoko. Wana tokutani mbala ya sima. Bye bye.